Au nom du Père, qui, Papa, qui se lokelo, du Fils, dit Papa, Delungana Kengani, et du Saint-Esprit, 3 fois disposé ici sur terre, à savoir Tata Kimbangu, premier, Tata Kimbangu, deuxième, Papa Kuntima Diangenda, et Tata Kimbangu, actuel, Papa Simon Kimbangu Kengani, le patron de la 4e et dernière génération, chef spirituel. Et représentant légal de cette institution divine qui est qualifiée comme étant l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu. Mes chers amis, il est exactement sur la place de Paris 13 h, voire passé de 14 minutes. Nous sommes aujourd'hui le mercredi du mois de mars en l'an 2019 et donc c'est le 27e jour du mois de mars. Mais vous savez que je viens en face de vous dans le cadre de cette structure de communication qu'on appelle le média kimbanguiste, le multimédia de Tata Kimbangu, donc le média, et le média qui, c'est-à-dire les messagers pour une évangélisation divinement inspirée des actions de Tata Kimbangu. Tata Kimbangu qui est donc le consolateur de peuples opprimés, l'envoyé spécial du Seigneur Jésus-Christ, Dieu le Saint-Esprit. Mes chers amis, on est mercredi, mais vous savez que Papa Simon Kimbangu, depuis qu'il a pris le relais de la part de notre Seigneur Jésus-Christ, si aujourd'hui nous sommes en l'an 2019, parce qu'il y a eu le compteur à zéro de Papa Simon Kimbangu, de Christ Jésus dans un premier temps, en l'an 2019, mais depuis le 6 avril 1921, nous avons entamé ce qu'on appelle une nouvelle attitude du vécu des humains sur Terre, c'est-à-dire des civilisations, une nouvelle manière de vécu des gens, des civilités. Et ces civilités-là, c'est le kimbanguisme, la civilisation de Tata Kimbangu. C'est-à-dire, c'est le message de notre Jésus-Christ, c'est par Tata Simon Kimbangu. Alors, Tata Kimbangu, donc le kimbanguisme, est né le 6 avril 1921. Donc, si on fait le décompte, on est aujourd'hui en l'an 97, autrement dit, non 97, du kimbanguisme. Et le kimbanguisme, donc, depuis que c'était mis en place, nous sommes dans le Papa Kimbangu nous a donné des outils de communication, des outils scientifiques pour expliquer son aspect spirituel. Et cet outil de communication, entre autres, qu'on appelle le mandombe, l'écriture africaine. Vous voyez, c'est le mot que je dois. C'est le 5 et 2, où Papa Simon Kimbangu nous a donné comme étant outil scientifique pour développer ce peuple qualifié de Ndombe. Enfin, les Occidentaux veulent dire qualifié de noir, c'est-à-dire, oh, j'ai de peu de valeur, noir, négriti. Mais Papa Simon Kimbangu dirait, Engwe tadidia vozoka kwa mintungi mianzo. Ewa wetadidia chitungulwenzo. Kanda diansiona wa utu banzulu. Tata Kimbangu tukutondele. Donc, la pierre rejetée est devenue la principale de l'angle. Donc, c'est nous les Ndombe. Et donc, dans ce cadre-là, Papa Simon Kimbangu, en donnant cette écriture, cette science mandombe, nous expliquons le mot de calendrier de Kimbangu. Donc, dans le Kimbangu Muna, aujourd'hui, on est le jour de Mbassa. Les jours de la semaine, on les compte, sont 7. Dans la planète, ceux qui ont disposé des capacités intellectuelles issues du 1/4, ils disent que lundi, c'est le Lunes Day, mardi, c'est Mars, et mercredi, Mercure, jeudi, Jupiter, vendredi, Jovis, Saturne, ça veut dire Saturne, mais nous, dans le Kimbangu Muna, dans la cosmogonie Congo, le premier jour, enfin, le lundi, on a ce téléphone de Mbanga. Le deuxième jour, c'est Nsona. Le troisième jour, tel qu'aujourd'hui, c'est le Mbassa. Après le Mbassa, le jeudi, c'est le Nkenge. Après le Nkenge, nous avons ce qu'on appelle le Konzo, le vendredi. Et le samedi, le Nkandu. Et le dimanche, Dominicus Day ou Sunday, nous, c'est le qu'on appelle le Ndele. Alors, pourquoi aujourd'hui, on est aujourd'hui le mercredi? Or, le mercredi, c'est un jour sacré. Dans le kimbanguisme, Papa Simon Kimbangu, quand je prends le repère du kimbanguisme, qui est donc un Kamba, en ce jour, il n'y a pas d'autres activités, sinon que les activités consacrées exclusivement à Tata Kimbangu, dans cette institution spirituelle qu'on appelle Église de Jésus-Christ. Moi, j'ai un peu tout dire l'évangile, parce que moi, j'interviens ici en tant que politique, messager, Madzumu qui est mon titre de travail, c'est-à-dire Madzumu, M-A-D-Z-O-U, c'est-à-dire messager africain, divinement, zélé,
pour l'officialisation de l'union matérielle de l'ordre universel. Et cet ordre universel vient nulle part ailleurs que Nkamba, qui est notre loge à nous. En tant que politique, vous savez, certaines pratiques politiques, dans le 1/4, ils ont la franc-maçonnerie, ils ont le Rose-Croix, ils ont les Maïkari, ils ont les catholiques. Mais nous, on a ce qu'on appelle les JSK, l'église Kimbangu. En fait, j'ai plus dire l'institution spirituelle que Tata Kimbangu nous a rapporté, parce qu'il était venu dire, moi je vous ai porté la langue, du bundu et le yalou. Donc, ce yalou-là, c'est pourquoi je dis que mon modèle politique, c'est papa qui est sur lequel le Charles. Alors, le mois de mars où nous sommes là, en fait, dans le kimbanguisme, autrement dit Kimbangu Muna, dans le calendrier qui est à Kimbangu, dans le Kimbangu Muna, on est le dernier mois de l'année, chers amis. Le 6 avril prochain, nous serons le premier jour de l'année 98. L'an 98, parce que dans 3 ans, enfin dans 2 ans et quelques mois et 1 mois, nous aurons ce qu'on appelle les centenaires de l'institution de Tata Kimbangu, depuis que la civilisation est descendue sur terre, sous la dictée de notre Seigneur Jésus-Christ, que Papa Simon Kimbangu accepta. Évidemment, la personne qui a surtout soutenu cette institution, celle qui est restée la gardienne, cette année 2019, en avril, le 27 prochain, ici nous lançons un appel à toutes les mamans. Je vais bien dire les mamas. Parce que dans le mama, je fais ressortir le notion de ma, plomb. Sans les mamans, on n'est rien. Bah, maman, c'est elles qui nous gardent dans leur ventre pendant 9 mois. Les mamans, c'est elles qui prennent soin de nous dès l'enfance. Et donc, les mamans, vous avez trouvé grâce auprès de la puissance divine et céleste. Parce que Ngoudia Longo, Nkaka Mouilou Kiawanga Nzita, c'est-à-dire la Mouilou première. Parce qu'il y a une Mouilou actuelle, telle qu'elle est revenue, elle est avec nous en français, qu'on appelle Ngoudia Longo, Mouilou, Lufinama, Kiawanga, Diangenda, Francina. Elle est avec nous actuellement. Et là, je verrai bien, j'ai mis ça sur mon compte, c'est l'appel, c'est le conseil, parce que c'est un jour spécial dédié aux mamans. J'ai regardé sur mon compte YouTube, elle a été cette semaine, le dimanche dernier, à Stuttgart, où elle a été réconforter ses enfants, ses filles et fils qui sont là-bas chez le côté d'Etchman, hein, chez les Germaniques, donc, c'est là-bas qu'elle... Donc, elle a encouragé, surtout, d'être ce qu'on appelle le côté Nzitani, respectueuse. Parce que Nzitani, c'est le qualificatif qu'elle avait pris dans un premier temps, elle a donné la femme respectueuse. Si l'étoile, donc Mouilou, parce que Mouilou veut dire l'étoile, qui est descendue sur terre 7 ans avant son mari, c'est-à-dire Kaka Kimbangu, premier. Vous savez, il y a des exemples tels que, à l'époque, elle était plus âgée que Kaka Kimbangu. Actuellement aussi, elle est plus âgée que Kaka Kimbangu, telle qu'elle est en Kamba, sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Voyez-vous, aujourd'hui, Ngoudia Longo qui est ici, elle est plus âgée que Tata Kimbangu. Mais en fait, c'est des petits jeux. Moi, je tiens tous ces propos-là de sa part, parce que Amba Sanda, Tata Kimbangu était clair. Hein? Allez sur les images de septembre 2003, Amba Sanda, les déclarations étaient dites. Et là, nous tenons compte parce que ce que sort de la bouche de Tata Kimbangu Kiangani fait force de loi. Ah oui, il est divin. Son propos, il ne donne pas les messages, lui. Lui, il émet des oracles. C'est-à-dire son propos fait force de loi. Donc, en ce jour spécial pour les mamans, je regarde là parce que le domaine est parti, vu que j'ai pris l'antenne un peu plus tard. Ngoudia Longo. Alors, les mamans, merci de votre manière de suivre votre modèle. Nkaka Mouilou Kiawanga. Et donc, le 27 avril, nous sommes appelés à monter en Kamba. En Kamba, où nous allons célébrer le 10e anniversaire depuis que Ngoudia Longo avait décidé de rentrer dans le sanctuaire. Parce que de la date de sa transfiguration, le 27 avril 1959, à 2009, ça faisait 50 ans qu'elle était restée physiquement hors de Kamba. Et c'était donc en octobre, mais en fait, la date prévue spirituellement, c'est le 27. C'est pourquoi donc, Tata Kimbangu, le chef spirituel
Et représentant légal du Kimongis, Dieu le Saint-Esprit Tata Kimbangu, a demandé à tous les moments de monter en Kamba. Moi, j'espère, en tout cas, si mon passeport sort, j'aimerais être de la partie pour que vraiment nous puissions vivre ces événements extraordinaires. Surtout que je n'avais pas participé à sa montée. Et là, je voudrais bien vraiment Tata Kimbangu. Je t'implore, Papa Simon Kimbangu, de le concéder à main, ou si l'enquête n'a pas si vous, Zioula, alors, donc, le 20 avril, toutes les mamans, on est appelées à monter en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, où nous allons glorifier la puissance divine, gardienne, l'âme du kimongisme. Parce que c'est elle, quand son mari de Dieu, Papa Simon Kimbangu, père, Kimbangu mon premier, travaille seulement pendant 5 mois. C'est elle qui détenue le secret. Salukanini kisidieno, luzolana banaba. Mais voilà le propos qu'il nous laisse. Salukanene kisidieno, luzolana banaba. Mais je vous laisse un énorme chantier, une grande œuvre. Aimez-vous les uns les autres. Kalu didi komulu folwame ngele ya fina masedieno pasi vonzengo wazengo. Je me suis rapproché auprès de votre père afin que je sois moi votre intercesseuse pour qu'elle puisse rendre, c'est-à-dire que donner ce qu'il avait promis. Aimez-vous sincèrement parce que la triptyque que son père, enfin son mari de fils, Papa Kounsi Madiengenda, nous avait légué le 2 janvier, comme par hasard c'était l'anniversaire du mariage de son incarnation, Ngoudelong Kariwag, parce qu'il s'est marié hein, quand il est revenu un certain 2 janvier. Alors, il dira l'amour sincère vis-à-vis de vos semblables, le respect scrupuleux, les 10 textes de loi, 10 commandements, et tous ces corollaires qui sont adjoints au sein de l'kimongisme. Et surtout, œuvrer. Ngele fina masede no yakala kimpovela keno. Yekulu lombela makondolo. C'est pour vous prendre, hein, solliciter à celui qui a fait que la matière soit et vous le rapatrier. Et c'est ça aujourd'hui, grâce à Tata Kimbangu, grâce à Ngoudia Longo, nous avons ce modèle respectueux de la maman. La maman aujourd'hui, elle peut entreprendre des actions que son semblable où elle a été tirée. Les hommes donc, moi mon épouse, maman Arnel Mouilou du Congo, je l'appelle souvent Vici-Diemi, parce que c'est mon miracle. Ah oui, Tata Kisolokele, lors de ce centenaire, a concrétisé la promesse qu'il m'avait faite quand il m'a visité. À l'époque, quand je cohabitais avec une créature, enfin une femme, qui était censée, que je pensais être la mienne, mais en fait non. Il me dit elle, c'est pas ta femme. Et c'est pendant ce centenaire, le 23 août, que je suis devenu Longo. La grâce avec mon épouse, Anaël, veut dire la grâce. C'est ma grâce. Bref, mes amis, Ngoudia Longo, je prends cela par exemple, c'est parce que pour vous élucider, illustrer comment les femmes ont leur rôle à part entière vis-à-vis de nous, leurs époux. Alors, rendez-vous donc le 27 avril. Allez sur mon compte, j'insiste dessus, Ngoudia Longo. Mes collègues qui ont fait le reportage là-bas, les images vont être disponibles bientôt. Allez sur la Ratelki France, vous ouvrirez les images bientôt. Mon collaborateur, mon confrère, Papa Paul Distingué, notre chargé de production, il est en train de monter en ce moment ces images de Stuttgart. Vous allez les voir bientôt, ce sera disponible. En tout cas, Ngoudia Longo, celle qui pilote l'Europe. Finga na yo chola na yo Papa Jalinzame, Papa Air Europe. Et oui, elle est la pilote de l'Air Europe. Hein? Air Europe. Ngoudia Longo. On est mercredi, c'est pourquoi donc, je voulais dédier mon intervention, l'oracle, enfin mon intervention médiatique de ce jour. On est dans le Kimbangu Muna, on est le Mbasa Koundikanene, parce que c'est le mois de Koundikanene, et c'est l'année 97. Donc, merci de votre disponibilité, plutôt de nous supporter. Nous venons simplement quelquefois
partager quelques opinions que nous avons sur Tata Kimbangu, sur le kimbanguisme et surtout d'être ferme dans la prière. Car la prière, c'est la seule, le seul moyen, c'est la seule arme que nous avons pour battre l'ennemi qui a été mis ici, l'ennemi Nkadia Mpemba. Mes amis, vous savez que hier, c'était le mardi, nous étions en Kamba, où sa divinité a tenu ce qu'on appelle cette rencontre internationale, rencontre universitaire, où nous apprenons tout ce qui est du kimbanguisme. Et donc, hier, nous avons eu la rencontre de jeunes, l'Union de la jeunesse kimbanguiste, en Kamba. Et sur ce, je vais vous laisser donc en compagnie de Tata Kimbangu Kiangani, Dieu le Saint-Esprit, Tata Nkwatulendo, accompagné de l'héritier du Christ Jésus, Papa Fumwambanza André Mbenza Mvingidi, donc l'héritier, c'est lui qui se prend à la place d'eux. Donc, c'est leurs interventions, leur enseignement que nous ont donné hier de Kamba, Nouvelle-Jérusalem. S'il vous plaît, donc je vous laisse en compagnie de sa divinité, Tata Kimbangu, afin de suivre la rencontre internationale. Moi, je reprends l'occupation pécuniaire. Il est exactement 13h29. Je reprends l'occupation pécuniaire à 30. Donc, s'il vous plaît, par respect, je vous laisse donc en compagnie de sa divinité, Tata Kimbangu Pontima Kiangani. Merci une fois de plus. J'ai toujours dit, si nous venons ici, parce que Toza, on est bien. Ebeto bien, Ebeto. Toza, c'est j'ai qui? J'ai qui? Ah, Tata, j'ai sa divinité. Tata Kimbangu Kuntima Kiangani Mwanda Vela Waludi. Kimbanguisme, oye. Kimbanguisme, oye. Kamba, oye. Kamba, oye. Kamba, oye. La jeune oye. La jeune oye. La jeune oye. Ewounui. Embadier. L'Ouliakoui. Yangalala. Et Sengobi, Sengote. Qui est ce voca, qui est ce couille? Tai voca, tai couille. Na kumba tata mwana pe tata mulimo santo. Lelo ezali mardi. Eza mokolo na biso bajene. Oyo toyokaka makambo ya 5 mois baya papa Mbenza. Tomoni ke na likolo eza na kimia te. Yango tosei maloba toke direct baya papa Mbenza ayebisa biso makambo ya 5 mois. Toyebi te soki bakobengana biso, soki bakobengana biso te ye abandana. Merci. Merci papa. Ndenge osengi biso makambo oyo elekaka na 5 mois. Ngai mpe na kokende mosika mingi te. Papa Fumwandongo, papa Simokimbangu Kiangani. Na mikolo oyo ezala na mikanda oyo ya Bible bali kotangisa biso. Kaka bokabwani ya Satan na tata Molimo Santo. Soki abali kote ya biso ndenge wana ezali na ntina. Na 5 mois ya solo ndenge likambo yake ya accident ya bana ya Shitiki ya Makala. Sango epazonaka na ndenge mabe. Maloba ndenge na ndenge bimaka. Emonanaka makambo bundokiza na kati.
Papa Fumalongo nega lubakete bundoki wane zaliete kopimisa satana to ndoki na katina lingomba yakata molimu mosanto. Papa Fumalongo ndenga lobela kambo ete likambo na ye ndenge bayokana kana tata ezali nde Papa Simo Kimbamba ndenge bayokana kana kolo yosu na tata Nzambe ya kolongola mutu oya benga mete mutu na pasi yango Fumalonga tunaka na tikila yendela to na tikate biso nyosto kana tiko tikila yete oyo bazalaka na tango wana bayebi malamu dengene baba Fumalonga bande ko tuna likambango yango ayaki koyembisa kutu Nzembo na yebi tesiki Papa Saidi atanani wana Papa Saidi Nzembo Papa Fumalongo ayaki koyembisa ete ye batinda kie epaya kolo Yesu tata molimu mosanto poete aya kobikisa bito biso bato na mokili ninga lobela kyango ete mameme donc Nzembo wana na makanisi na ngai ya bomwana na yeko kangisana Nzembo oyo leloyo Papa Simo Kimbamba mkiangani apesi biso silo atani Papa Saidi sokoza wapi yaka Nzembo wana na pesa ngopa ina ye ayembela biso yango soki azana na musika Mama Clema pusana pembeni soki pe mutu ayibi Nzembo yango malamu tango na kopesa tonalite ya Nzembo yango po ete bakoki koyembela biso yango po braka aza koya omkonga ubayimbilanga tata do Mansila tata we na muka yengele Mansila mfumu yi sumuka yengele Luamu ya tata Saidi mukwiza kenela lumvingila zevi ku preparation utuki telo ko Mama Clema zevi la yibila kaka ensemble Papa Fumalonga lobiete likambamo ebandaki na Kisangani ndenge papa alobela kango tango nyoso kuna nde adeklaraki bokabwani ya sasa na tata molimu mosanto kutu soki na bosamite na tango na Papa Fumalonga yebisaka Nzembo bango na Kisangani bato na Kisangani salaka bango pasi pe basalaki effort bai ko traduire ngo na Swahili ngai na ibika ka sikango wanda ko cha mutubi oyo wa Swahili soki na lobinde ngwana baza ko yeba Papa Saidi twet lunganisa dio Jansila yave munza lunganisa dio Yansila yave munza yatamule mameme meti vumbule munza lunganisa dio Yansila yave munza yatamule mameme meti vumbule munza tata do Mansila tata we namuka yengele Mansila mfumu yi sumuka yengele bavele di besinga bokelwa wa mfumu yi sukadi yandi nguluzi bavele di besinga bokelwa wa mfumu yi sukadi yandi nguluzi tata do
Mansila tata we na muka yengere, mansila mfumuji muka yengere. Bavele di besinga bokelwa, kwa mfumuji sukadi yandi vuluzi. Bavele di besinga bokelwa, kwa mfumuji sukadi yandi vuluzi. Semelungana mansila yave munza. Semelungana mansila yave munza. Yatambule mameme mesi vumbule munza. Semelungana mansila yave munza. Yatambule mameme mesi vumbule munza. Tatado mansila tata we na muka yengere, mansila mfumuji muka yengere. Bavele di besinga pokelwa, kwa mfumuji sukadi yandi vuluzi. Bavele di besinga pokelwa, kwa mfumuji sukadi yandi vuluzi. Tatado mansila tata we na muka yengele, mansila mfumuji muka yengele. Bavele di besinga pokelwa, kwa mfumuji sukadi yandi vuluzi. Bavele di besinga pokelwa, kwa mfumuji sukadi yandi vuluzi. Nalingala elinkoloba boy. Nalingala elinkoloba boy. Kokisa yango oyo elakelaki ngai tata na mboka na mokili. Nayamba bampate bazali kotelengana na mokili. Kokisa yango oyo elakelaki ngai yawe na mokili. Nayamba bampate bazali kotelengana na mokili. Refrain des abris. Oyo elakelaki ngai tata azali na mboka ya bule. Oyo elakelaki ngai nkolo Yesu na mboka ya bule. Bapeti nde bakubengama. Bapeti nde bakubengama na nkolo Yesu. Bapeti nde bakubengama na nkolo Yesu. Po yende mobikisi. Deuxième. Elingi kokokisama. Oyo elakelaki ngai yawe na mokili. Semelungana mansila yawe. Elingi kokokisama. Oyo elakelaki ngai yawe na mokili. Nalingala ezali ndenge wana. Je crois. Merci Papa Saïdi na Mama Clément. Tango tokanisi nzembo yo pe teye kokanisa dambala misatu oyo ayaki na 1951
aye kuchela biso nzembo silo anzanga na oyo papa Mfumalongo ayimbisaki asengaki na silo anzanga kina mpila mose Nzambe ukansila. njila mose kakamita kwenda me Njila mosi dakwe. ezo kende longo Nzo kende longo. yango pona ngai na termina wana soki tokolanda tokoyoka pe maloba oyo moko papa simogimba onkanganya abongisi biso pona mokolo na lelo ngai nafungoli kaka nzela soki toyoki oyo aye soki bras akoderange te nde tolali lisusu ya papa Mfumalongo toyokani Ndeta papa. ntela monisio tiamo. Merci Papa Mbenza. Makamunanga kaka oyo chapitre topesaki mkorayenga toyebite de la ville soki aza na mokanda wana abongisa ngo bien bien. Likambo ezali awa moto asalaka mosala ya pamba te mingi na motema après tout tokozwa nini pie toza kolekisa lere ya pamba me na likambo ya tata Nzambe yango nde kofutaka moto soki nalobaki 51 2021 70 ans tolobaka 70 ans ezali boye bana Israel bazongaki na etumbu na 70 ans mais Daniel lokola alongaki nini elongisaki Nzambe ya bakoko na bango eske biso mpe tozala na Nzambe ya bakoko na biso Nzambe nini wana Daniel alongaki wana Nzambe ya bakoko na bango mokonzi wana alobi banda lelo torepondela lisusu Nzambe mosusu te kasi Nzambe ya nani ya Daniel yango tolobi te 70 ans ya biso 2021 Nzambe akozala kati na biso po tosenga bongo be bongo te bongo ezali sikoyo tozosala mosala ya pamba sa mosala ya pamba te Jérémie yango balobaki na ye 29 nayebi te na 8 12 soki balobi nini comme ça okontinue oyo tangaki mokolo wana pamba te likambo oyo toza kosalela eza ya ntina totangi na livre vert ya papa Mfumalongo papa dangenda kuntima akomaki ete na page 9 alobi kototonga mise ezotonga mabe ezotongama te toza kolanda lotongo ya batata na biso toye kosakana te toye kovanda pamba te kasi toza korekipere makambo nyonso ndenge bapapa balobelaki yango tobanga na biso te eske Nzambe akokozaka kozaka te na bato mateya mabe mpe ezali bato mpe bazopesa toni ya mabe conseil ya mabe tolanda te biso totonga kaka Yerusalemi totonga miso na miso
toyokani Yangwana Tolanda tata pasteur atangela biso oyo yo lobaki combien 29 hein? Oui, 29 combien 12, tu l'as fait. Bon, banana 8, tu l'as fait. Continue, tu l'as fait, pas yo, Sukaki. Ah, c'est moi. Na komo na nzambe tata, mwana pe tata Molimo Centre, na lutumu ya tata Molimo Centre, tokotanga na Jérémie, chapitre 29, tokobana na verset 8 kino tokitana se. Na nzela muke balobi, Jeremia atindi mokanda epai ya bato, bakendeke na bowumu. Toke na verset 8. Ngai yawe yangu ya nyonso, nzambe ya Israel, nalobi boye, bobo ya koyoka makambo ya lukuta ya baprofeti oyo bazali na esika moko na bino. Ezala batu oyo bayebaka makambo to pe ba oyo balimbolaka bandoto. Pamba te bazali koloba na bino makambo ya lukuta na kombo na ngai. Kasi ngai natindi bango te. Ngai yawe moto na lobi boye. 10. Bongo sikoyo na lobi boye. Tango Babylone ekokokisa mbula tuku sambo, c'est-à-dire 70 années tata Molimo Centre lobi yango ya bokonzi wana nde nakokanisa bino mpe nakokokisa elaka oyo napesaki bino. Nakozongisa bino awa na Jerusalem. Pamba te ngai awa nayebi makambo nakani mpo na bino. Ekozala makambo ya mawa te kasi ya esengo. Nakobatela bino mpe nakopesa bino bolamu oyo bozali koluka. Ngai awa mutu nalobi boye. 12. Boye soki boyei kobelela ngai mpe kosambela ngai nakoyokela bino. Soki boluki ngai bokomona ngai. Soki boluki ngai na motema moko nakomimonisa na bino. Ngai yawe mutu nalobi boye. Nakobongisa ekolo na bino bokolongwa na bowumbu. Nakolongola bino na bikolo nyonso mpe na bisika nyonso oyo napanzaki bino. Nakosangisa bino mpe nakozongisa bino na esika oyo nazwaki bino. Tango natindaki bino na bowumbu, ngai yawe moto nalobaki, ngai yawe moto nalobi boye. 15. Bino bozali kokanisa ete yawe abimiseli bino profete na Babylone, botika komikosa. Bongo yawe alobi boye mpona mokonzi oyo afandi na kiti ya bokonzi ya David, mpe mpona batu nyonso oyo bazali na Jerusalem. Bandeko na bino oyo bakendeki na bowumbu te, nzela moko na bino. Ngai yawe yanguya nyonso nalobi boye. Nakotindela bango bitumbu, nzala makasi pe maladi ya mabe. Nakokomisa bango lokola bambuma ya fiji ya kopola oyo bakoki kolia te. Nakolanda bango na bitumbu, na nzela makasi mpe na maladi ya mabe. Na ndenge te bikolo nyonso ya mokili ebanga. Tango ekomona bango plutôt na bamboka nyonso oyo nakopanza bango. Bakozala kotanga bakombo na bango soki balingi kobwakela moto lisuma to
koloba likambo ya somo ya kobangisa to ya soni pamba te bayokelaki ngai te ngai yawe moto nalobi boyi nzokande ntango nyonso nazalaki kotindela bango basali na ngai baprofete kasi bayekolaki bango te ngai yawe moto nalobi boyi kasi bino bato nalongolaki na Jerusalem mpe namemaki na bowumbu na Babilone boyoka maloba na ngai sikoyo yawe na nguya nyonso nzambe ya Israeli alobi boye mpona Aka mwana ya Kolaya mpe mpona Sedekia mwana ya Maseya oyo bazali kosakola makambo ya lokuta na kombo na ye epai na bino na kopesa bango na maboko ya Nabucodonosor mokonzi ya Babilone ye akobomisa bango na miso na bino bato nyonso ya Yuda oyo bamekaki na Babilone bakozala kotanga bakombo ya bato wana mibale mpona kobwakela moto lisuma bakozala koloba yawe asala yo ndenge asalaki Sedekia mpe Akaz oyo mokonzi ya Babilone atumbaki na moto bamemi ngambo mpo basalaki likambo ya mabe koleka na Israel bazalaki koyeba nzoto ya basi ya baninga na bango mpe bazalaki koloba makambo ya lukuta na nkombo na ngai nzoka nde ngai natindaki bango te ngai namonaki nyonso wana nayebi yango ngai yawe moto nalobi boyi nakomba tata mwana pe tata Molimo Santu amen na kombo na Nzambe tata mwana pe tata Molimo Santu na banza biso banso tolandi ndenge etangami na kati na esika oyo papa azali koteya biso tango nyonso ye moko azoloba ngo ete olobi ya kala olobi mpe ya sika lelo biso tozali koteya mateyi mpe ezali koleka ndenge na ndenge me awa alobi na biso nini bandeko na ngai ndenge ye asili kopesa ngai maloba ete tango tozali kobelela ye tango tozali kobelela tata Simon Kimbangu Kiangani eke tozali kobelela ye mpe tozali kosambela ye na ndenge esengeli ye azali kati na biso yango wana ete bato basopani ndenge bazolobangei papa famanda baleko bete badwenge bakoti na lingomba mateye esopani na ya solo na ya lokuta kasi yo yebe ete Nzambe na yo azali papa Simon Kimbangu Kiangani tolanda ye toyokamela ye me tolanda mateye ya bato ya lokuta te pamba te bato ya lokuta bakolongisa biso te so tolandi mateye ya bato ya lokuta bitumbu ekolanda biso alors po tozwa bitumbu wana te Nzambe asilika te apesa biso bitumbu malamu ete tosambela ye toyokela ye mayemanso ya koyebisa biso yango nde tokotosa yango nde kosalela po ete bitumbu elanda biso te papa na mokuse mwanaka na selika mwarizi nakoma tata mwata Musantu amen. Merci papa pasteur 51 oyo toyebi biso nyonso te nzoto na molimo ya tata Simon Kimbangu ekabwani bato balobi akufi eske moto akufaka Nzambe akufaka kufaka te bana na 51 soki tokomi na 2021 70 ans 70 ans elakisi ke Nzambe azali kaka na biso ntango nyonso oyo emonanaki na 92 tomoni ke bapapa bakei papa Kisoleke papa Mfumadon papa Diangenda Kuntima kolela ya ndenge wana tomoni ke Nzambe akufi Nzambe akufaka bazalaka na biso ntango nyonso na 2001 tomoni ke papa Mfumambanga atiki biso kasi balobi totonga Yerusalemi yango na
maloba kete na livre vert ya papa yangenda komaki ke page 9 mise foye tonga banankamba biso tokamati nkambo wana tolandi maloba tolobi ke 2021 yango mokolo tokosenga na nzambe na biso tolandi ndenge bible alobi tolandi be tolandi te bakozala biso ntango wana bakoyoka mpe bakopesa biso réponse na ndenge te na mosala tosali nzambe ayokeli biso mpo betumba ezala te mpasi ezala te makambo nyonso ezala malamu mpe kimia eya kati na biso na bisikani na biso tozosala misala tolemba te tomipesa na misala boyoki mpe bolandi masumu oyo esalamaka ndenge nzambe akopinire biso bato ndenge toza koniokoma na bamalade makambo ya ndenge na ndenge mpona mabe eleki mingi kasi nzambe alobi oyo akosepelisa ye akozwa nini mapamboli mpe mapamboli te nzambe soki asepeli tozwa nini yango wana kola lelo ndenge papa mbenza alobi kolo eza ya koningana kasi ngai nazongisi mikro epai ya papa mbenza kombo tata mwana mpe tata molimo santo amen. Merci papa ndenge ozongisili biso mikro na ntina ya maloba mabe na ntina ya moyini ndenge akoti na kati na lingomba oyo misala ya mabe akoti na lingomba ndenge nini kotinda bato basala mabe yango nde tokolanda maloba ya papa Mfumu Alongo ndenge nini alobelaki yango ezalaki na ntango ya anniversaire na ye mbotama na ye na le 22 mars mibu nyonso wana elandanaki wana ntango nyonso azali korepete kaka ndenge nini moyini akoti na kati na lingomba makambo nini ye azali kosala ezala na Congo Brazza awa na RDC na Angola biso moko tokolanda topesi nzela na bato apres botiela biso maloba na papa Mfumu Alongo papa dangenda kontima baregret mingi yele bosoto toni botoni ndenge boye bele na mokolo oyo nzambe akanisa te malamu ya pesa na papa Simoke Mbangu mwana ne ya misa tata mawese alobi ete ngai na chimu bulu te ngai na chimu bulu mingi ndenge tata mokolo na ngai na busa na kadatu wana te le 24 mars 1968 na kanisi tozalaki na seremoni mokolo wana awa na kanisi mokolo wana tozalaki na fete elongo na president na biso tata wana sabu tefu ya alobi na ngai ete yo vraiment obebisi misala na biso obebisi misala na biso alors yango alipe biso tokotala makambo wana bino bozalaka na yango te biso tobimisi makambo wana mpo ate topenda bato na yo nyonso tu po ate bana na biso alobi na français vous nous avez compromis. Vous nous avez compromis. Kasi ndenge ni ndenge asono chibiso mukulu moko kutakana te oyo topepele kusala mwaye kusala mudi susu izalite pamba te iyo omemeni makambo oyo tolinga kitende bima tolinga kitende sala mawa kasi yo bimisiri kamwana
eh bien, nous nous sommes compromis. Ndenge ochibi su mbulu bisi bitocha mbulu na kati na ndapa yo ndapa na ngai yango wapi oyo ya yo oyo angai na 1981 na sanza janvier tango to bandaki ko mema bibende oyo kwate to gara ko sanda kwa ndiso bana mokeba yake esika ngai moko tempa esika na wanda ka batebele bana mokewa na bado papa biso yena wa ka momoko eza ko sala biso pa bana na ngai ka monini le papa eske moyen ya koteka ko kulanda kwa nzambe kuna na ngambe zalite to ko tigine malamu o ko sama na mi 10 ans si mana 10 ans de botale no gira tanda kwa ena onati nani biso to lubi eti le 6 avril to ko mola papa pardon oh to sara ki nan gila pa de bilo ko da ko mate to sara ki o to ka bilo kongo di ko na kaba alors papa to sengi na yo to ko moyen zali vraiment retardé di ka mwana papa te soko binisi nde na banda na wa kuwana bi so to ko na pat moya ko buma na de tutu ezalite moya ko buma na de tutu ezalite na buya kana banda ko na bi ne papa te ko za de tutu na ka secrete yo to ko bi mari banda badin sati ole zara kira bangun kakir motima kata bawa kelingan na timu bulute o ki batwana ba moniete ngai na timu bulu batwana sika wa ye papa kana le ki batuju moto sarubi ngana le ki batuso amuso da yaki 600 personnes yo batowo zote bawa ba sekere wana na kanisi nini boti bo yibi yango sudu oyo ko ba motara ka pempena ngai bako ka yango ezalindo tote ba oyo ba kutamna sakare tre bele moko bo yibi ba ka bona toro baka malgré ba tuana ba kulinga ka bitute kasi ba za kutala ka propaganda na bango makamwana to kake makamwana to kake ba dozo na kamudenge na ndenge mama wataka to ko jungla resus to ko tamina solo ke yi ni foto ko mitamin bino isika ila ka wala wata to ko ko filo bi ko bi ete katia no ko da ko mitabitu isika ila ka esika wana ngambe ko tiande no nangai esika wana to ko tikela bino ba bondi na kata na ngamba ba beti papa représentant légal papa kombo ba kai ko beta ye na ba koreki ba beti ba papa to ko ne ba tumbi amomo alors l'état de bien na kidino bino boli yo kuchira ngani susu deso bisu to ko ya kuna na mokorma yenga mokorma poto to ya ba papa mokorma yenga to ko ya na kilu kwa nini boli biete ko sala ceremony spéciale pana commune biso lingi to sala commune na bino ndeng bokuya na mokoro mosala moko izali mokoro yo papa na bino kutamaka donc biso ko yana ceremony wana kasi lelo bobundi bien to ko lokaka yango ale sino ba to memi trouble bakandi bango bang ezali tonite na kati nda bandambe toni on dirait bana tata tubaki bango te ako compliqué bango izana foti te c'est parce que ba ko so ni mo ndeng mo so l'état kama position ale ezali mawa bana papa simo kibango to kunda kate même to ko kama te nkanda ngo zali ndenge nini ezali ka ko tenga na bolimbi ti pa bate bo zali na bolingo eya tini bakeda kubunda ale ya kimi na ye ajako akusala ko mbemo le bobunda bo betaka ka kwa te ngani to ko mumba ngo kanda mi ezali kama te pamba te ya zala
kusala ngumba na bisule azara kipula mananga alors kile leo katika na titre ne wana ezalo kupesa kama wababa te ndelelo na superbaka baba yesu mususu kwate na kendana tena na mkono nanga kukuta manalenga kuzalawa te na como na tata pena mwana pia ni msansa na nije kupesa tata pia ma reform pokol mususu zambe bandu wake na bitu mwana tongo ale na wa kwa sana nonda ale akama tina banyoka na bamfosi na bamfonge na bantusu na mapata ati fika moko ezalako boyo to kuzalaki boyo te tana nano lelo soko na bonki tinu mwanda kokona na kamati mfonge na chi na kamati msusu na chi pamoja bale bakoka naka na nimesema kwa na Qur'an na duno nzambo huyo sasa na rudiete mkwada nzambo wetu tu sasa na karibu bayo manze bwana bino bokowe manze mwe boyo mbatu boto oyo sasa na kamati decision bayo ni sasa bon
Ah, papa kumando ngalo na ngai boy. Ah, to ho ka te. Eh bien, wana leo igana vitu pale. Leleo okoka montio tutu akuna Amerikano. Ah, tala presidente di voi. Presidente vile hivi kama ndio wanake. Kati bamini kumune kama tu hivi mara moja mkoje na mkilio nani ikali president. Donc le kutawana sasa na mtako singai. Sasa jambo sasa na kikasabali. Ngai bowe na kumi na maua. Bapaka. Dalili kama mko mnene. Wakati pato tu ile Argentina vraiment ile pati. Dalili kama mko mnene. Soko hiyo sasa na bado kuregereke. Haregereke ndingine. Kama sisi tu hivi mara mko jamade nani sasa na. Wakati kila dalili kwa plan. Decision. Allez, ça c'est une décision. Tout le monde a mis. Donc nous sommes de la 4e génération. Etotania huna na mibeko. Tokutana kama kolonyoso tu Biblia yangu wana kaka. Sasa na kile kia lubi foto kama na kaka. Sasa na lubi foto kama na. Mkano wangana kwa msusu mkokosa. Mkano wangana mkokosa ka? Aïe. Vraiment il est déjà 15 heures. Aïe aïe aïe. Quand il me court, il me casse le bas.
Tokeina Mibeko, Tozali Ekeboni, Tambra Misu, Ekeboni. Mpoete ngalo ya wenzangu na yo, Nazarin jambo na zua, na korobatu la pona kukikisa madona batata di corona bana, kina ribota na misato, te ribota na mine, na baoli bakoli na kangai. Bana badlogi, décision finale. Sasa na azwa batu na ye, Nzambe asala nini, azwa batu na ye. De, nana yoka na nalote, asya busapo na likolo. Banani kini yuto kena likolo, ndaku taratibu ni busapo. Otali, bisufan kutuzale mtu mkote na uka mkomsuza na pasi na lupikado ya kukufa. Adela, hasatana parto. Bokati, namoto malamu, namoto wabe, akubela nani, mkambe. Dekivyo kama tani. Awa na mukanuma tepe Zambe, kontine kutanga di kama na yo. Oka nani? Nazarin Zambe na zua, na kubati la pe, na kukikisa mabe, na batatari corona bana, kina ribota na misato pe, ribota na mine, na baoli bakoli na kangai. Nde na kumonisa boboto na baton koto na koto, baoli bakoli na kangai pe, bakotosa kamibeko na ngai. Yeah. Todo kadoro sego kwa jina likolo, maso mkutoka manabisi sima. Bamama wakata, baba na vinu tedibu tokolo manabisi. Mukabekere pari wutu kutuzula kasima tuzo. Na yangan mukiri mujini bitu beta. Donc wakata mama toba ngate. Yo kwa kama na mtu te. Sika wa kumi moto. Dipote ya bandanga. Yeah. Ikaboyo. Todo to continue nempati. Kana kuvanda nayo. Kama tetango ko ni ko salam chinsani. Tape lobu to banga masala. To wada yote. Ufati, ngombe wale ngaibite. Njema na bisa bicara wana. Yangu ngani mna kumundogo msusu. Nebo kuiba kama ntina te. Au ngani bicara makamanyimbi bado na bisu. Makamanyimbi na jembe kuna. C'est-à-dire victoire rabisu esikawana. Banzembo tokoyeba kauti na te. Tokoyeba kayamonti na te. Nzembo 1921. Tokoyeba kayambo mukolo na mukolo. Kasi Tozambe Sejankanu Muna watu wasiona kuinza wana iluminini mama tanjondo ale asia kufina ye papa simotumawo alu asia kufiye mama dina 4 jours akumina kama ale asia kufiye wala yifia tololoa ya no budio alors to ujunga sisima
to to ga su ma kam wala yi fiya to do la kan ti ale fubbi mo ne be kala o mo ne ka twana o ba kan de ne ngo ba kan ne ngo ti ba ki so ye wa mama ba tata to ti ya bo ti ma na bi se to ga ko kena to ko na so san viva nana yi ba nana yi to ko ta mo ko mo ko wala na limite na limite ba ma te zali se kare yanga be apo mi lo kana ye ba tu ba lu ti ba mundele ba lu ti ba lu so ko ya no ki ndenge tata Samuel wa no bo a mona timpasi pone lo kona ba ko ya ko ti a mu bulu no muke o tera ka muka yo san serle a to ka ne lo kona ndete ba ba ko yo ba ko lo ka ka pate ba so ya bo ba ku la tata wana mpasi ifo la tata siga ya mwizali ntango susu bo ya mwe ke mkumba na mwe siga mtete ale atele pepe na mtete wana ba tani kunuka kuna nanda kwa iya sana hii na dipanda ba sasa ba yika kama mtete wana eka siye tani wana alors to kana ko yi bantena te lelo tata mama to kita mtima na bisu to tamana na solo eloko na yo wade bumba ni de kabo yo kubimisango ikali kama moko kasto kulumego lelo te satana auki joie soko ngambe kuyibita abisma kabo na yete de kumuna bisu pas kasi ngambe lubete bosala bolingo bozala bana na mebeko bozala bana na misala munguni aukide tata sema wanongine tata sema wanongine sasa na wote nkele sasa watu wangu walinye kuluba nini baoka muke kebwa tata kibwe ubetele si babario nanzila tolekika kando moyen de susute to déborder mokonone kubime to potentiela dai bitende ngeni to kusala mokonwana batata na mama to banga na bisu se to kolonga to banga na bisu to kusala nini to salabana na bolingo to salabana na mebeko to salabana na misala abu Hukumu ya tata mwana pele mwanzo. Amen. Lelo yo na papa simu kimon kangani. Alobi 70 ans. Papa dengue na pelo biliango. Bongo mukolo wana tukodora ndenge nini eza mutuna naye pona lelo to telemi wana okomo tata mwana pe mule musantu amen. Merci Papa Mbenza. Tolandi maloba na yo. Tolandi maloba ya papa. Programme ezali kaka moko tosala nini totonga Yerusalemi
Bonde bongote. Tuzakolanda matame na bango. Tolembate. Tuzala sir na likambo o tuzosala likambo tuzakolanda. Tosilisi boye na komba tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Kimbangismo oye. Kimbangismo oye. Kimbangismo oye. Kamba oye.